Mama Nicole Yefa, moi pesanza, émission kitoko. Sokende wabe. Charles Okoto, Yedone Imambe. Bonjour maman Nangai, bonjour maman Nicole. Na bolamu ki bien na kanisa, bolamu ki bien na Angolu ya Nzambe. Rappelle à la mouki bien, très bien. Je suis vraiment de bonne humeur parce que résultat et ça il y a bien. En tout cas, na yé li susu kolobanayo, maman zamba pambolayo, li susu davantage. Nandenge osunginga vraiment mingi. Nazaraki na souci parce que voir même bande konanga moko babandayo kolobananga yangwe loko nyinyo tie, yangwe loko nyinyo simbi, tandenge komisio elongi tala. Mais lobby kaka ne natindela ki ba photo wana ezaki ya lobby journée mobimba na banda otambola na mwa huile de coco na sangisa ki yango na vaseline mukemuke omona na pakoli pona kenda ramusala na za musala musala moko ya demi journée na ville na sisa ande ti ba 13h nazo pakola ngoka nazo pakola po estala ki nga penda kozika ande ti plaque mo boy mais na banda ko tiang soko tiang mwa vaseline nde ezo sala mwa bien. Ne natambola ki journée mon bimbawana ti tan on a ki kotine de lo ba photo ngabi mama tala ba tacha ngondenge salinga na komo ka soni wamona batu ba yebinga mais kuba otala nga donc na oyo ka vraiment soni na ndengo pesa nga solution ana na ba so na komi na ndako na kosala ngo na kiti pe na re na koti na boutique na sombi ba bilo nyo so yebisa nga ta na komi na ndako na sokoli na sokoli elongi. Mais avant de soukouler l'ongi, na joie qui cote, na tche huile de coco, na soukouli na monde tche l'ongi, na vani na mot 10 à 15 minutes, après na soukouli et l'ongi na maï, na savon, na sa il a ka mon savon, na soukouli et l'ongi na maï, après na vani soukouli tche ba 10 minutes, na zoube solution ou l'oba, na nga ya huile, ya huile ya pima du wanana, na beti pati, na pakouli ka plasa ba tache wana. Na vanda ki na ngon pendant 1h30. Pendant 1h30, na zui sou coton. Na soukoli et l'onde. Na zui, na vandi pendant 15 minutes, na zui souko maya maki. Na tche li sou soumele. Souko tan, na longo l'ouye ya bidjanez ana, tan na o longo lango boye na coton, na zomo na ke ba noir wana ezo longwa. Ba noir wana ezo longwa. Don tan na o longo lango boye na coton, na omo na ke ba noir ezo longwa. Mais ba noir ango donc ba tache wana ezo longa ko au moins la peu photo moko na sale le façon etikalaki et le mot penza ngabe oh donc c'est important na vandi na tema ya maki ah na tema ya maki na vanda ki na ngo vraiment ti na sali misala na lambi na sisi et comme ba 20h na bi bona ki ko sukula avant na sukuna ki ndeko sukula na jumwa au tiède na zindi si susu koton. Donc na sokoli elongi na mwa otied wana. E kaka na leki si loboko. Wana ku na sokola ki angona koton te na loboko ka. E na tche otied ne elongi. Na leki si loboko boye. Ba noir nyonso. Elongo etikali nga na loboko. Nga moko na kamwe mama na ngaye na kumo loba. Oh Seigneur Jésus, merci. Na kamo ba noir nyonso wana elongo etikele nga na luboko. Ta na siso sukula ngo na maya otied na koti na douche na suko na maya malili na silisi na vandi na mitali boye. Atatashi ya noir ezate. Ezate, atatashi ya noir ezate. Na zu pimadu na tche ka place o lakisa nga wana nga bi na lala na ngo. Na lali na ngo na tongo na lamuki boye. Atatashi ezate. Ya ngo mwena salili o ba foto ya lobby. Na ba photo ya lelo ande naza ba course ya msala naza ba course ba tingi ngai nazo tambola ya ona bité na obomba té ifona benga ifona sala audio ifona tinda message ifona tinda image mama amona nzambe apambola yo makasi mama na ngai mama Nicole na ebité na kopesa o nyini mama na kumisi vraiment nzambe makasi mama na ngai nzambe apambola yo lisusu. Apambola yo vraiment tant que cela la wana zo batela ya so tia isusu bespiration ya makasi na kati na yo mama na ngai na ebite mama na ebite vraiment malobe zo zanganga donc soko eloko tikali nga ka teinture pona diminaki muke
par rapport au long à ma foot éclaircissant que c'est la mise la bande à bichona ceinture et qui moi que main n'a zappé n'a pas ça au télé t'es n'a zappé n'a pas ça n'a pas n'a zala chocolat n'a comme appena chocolat moko carmel y a bien de l'eau que tu calines à moi la ménage au tambour la coutu l'eau n'a tué rouge à lèvres n'a bon ici bâti qui mène à chaque à poudre et n'a chaque ni poudre ni fortin. Na tambo la ka bongo na na sokoli na che rouge na nga na bimi na che ika bongo na ebite mama na mpesa oni nzambe na nga nzamba lola bao bazokota temi bao bazokota douti na maya maki bao bazokota douti na ba orientation na yo etali bango me biso bao to yebi yote to mona ni na yo kaka o hasard kaka boy na tombe na site na yo na yo komona ba conseil na yo pe na landel na pitango na minute et ça même donc depuis na bana ko landa conseil ya ma ya marque 2 semaines mais résultat au lobby na ngai lobby en tout 2 semaines na 1 jour ndenga na moyen résultat ba tache noire na nga nyonso et sili et sili et sili et sili vraiment yo moko pa après au mona ba photo ndena sa boy mama na ebité na za ma 25000 francs mon boy ah na valeur ya $15 si je ne me trompe pas na ebite na tin de londe nini o melata moi secret mama na ngai ezala ngo ya mukie me oyo sali kati na ngai ze ebele conseil yo pesi nga so na kenda ki na ba besko ya bato bato ka ba mafuta ba inga ba sel nga ba mafuta msusu linga ko telisa nga lisusu après betinga lisusu ba inga na inga na dépenser ba 30000 voire même ba 25000 voire même ba $30 mais conseil ka oyo pesi nga e en ligne ka ko sungi nga mama na ebite o melata secret yo nde yebisa nga façon ni na ko ki ko tindela yo ya mo merci.